Congolaises, Congolais, mes chers compatriotes, depuis les accords de Sun City, les confessions religieuses ont la lourde tâche d'accompagner les processus électoraux dans notre pays, notamment par la désignation, entre autres, du président de la Commission électorale nationale indépendante, CENI en sigle, institution citoyenne appelée à organiser les élections dans notre pays. C'est Pasteur Ali Mwanadouza. Bwanga Bwapeti Bubedi Kashibakaku di Mongoma Mumatumba Fituto. Awa c'est Pasteur Ali Mwanadouza Liboso ya Bilili ya Chandrecom. Chandrecom kombo ya télévision na biso bien. Chaîne na biso Chandrecom. Chandreka Songo PDG ye mutu asalaka ke Pasteur Ali bomo nanga na États-Unis d'Amérique, bomo nanga monde mobimba, ye mutu akomisa nga na bandako na bino. Ye pe mutu asalaka ke bino bozo basango tozo pesa. Chandreka Songo PDG, bonjour rebelle na Dallas esiko ozali na chaîne ya Chandrecom. Awota unalobi ke na munoko ya mboka Kashibakaku di Mongoma Bwanga Bwapeti Bubedi Mumatumba Fituton, c'est-à-dire Congo Batunyon se debout. Ah, batu ya kotelema. Tokanisa ki lelo na tongo wa tokola muka. Tokuti batu batondi na balabala, batu baboyi, batu bazali koyemba. Me nini eleki kimya na minito yo bandeko. Nazali na information nazo pesa bino lelo bolanda. Tema nango ezaka moko toza nango semaine oyo mais ya tosukisi yango lelo tema nango nini batu bazalaki kozela ke Fati Beton akoboya kadima a partir ya mukanda oyo Moïse Katumbi atindelaki mokonzi ya mboka po aboya kadima. Fati Umela vraiment bo s'abonner massivement na chaîne Otobengi Chandrecom oyo ezola kisa monde mobimba ina bosani te ko pesa balandi ya Pasteur Ali mwana 12 ans bambote bele mama Katindumbi mama na Rachel na Canada na bosani te Olivier Mulamba na Paris na aéroport bambote bele Mbui Isam na États-Unis ina bosani te Chabadona na Sumbula na Chikapa. Awa siko tozo kota na masolo boyeba nini uti koleka sikoyo a partir ya lobby na discours ou bien na arrêtez mokonzi ya mboka uti ko signer lobby ordonnance to bengaka na munoko ya bapaya bazela kike mokonzi ya mboka akosala autrement mokonzi ya mboka akolanda Moïse Katumbi menazo ibsabino makambo ya kokamwa bandeko na Congo bando ki basilite afana expliquer bino nazo ibsabino likambo utai koleka Moïse Katumbi azolo na moye belé mena butu azo tambola butu boye be information tanto ba ke toluka ka ba information tina se amai poto pesa bino boye ba sangwamboka na biso nzoka Moïse Katumbi azali ko tinda batu epai Augustin Kabuya secrétaire général ya IDPS po ba pesa i poste ya vice président ya CENI butu nyonso azo tinda batu mais Kabuya abombaki likambo na secrétaire général ya IDPS bambote bele abombaki likambo wana tango abombi mesikoyo bino bozoluka poste butu bozo tambula ndenge ezalaka mobali na moya zo finga mwasi me na butu akomi zoba devant mwasi na butu akomi kolanda mwasi nde bakambo esalami ya zoluka poste ya vice ya CENI butu koluka batu ya IDPS na moya zo finga aloba biloba ayiko koma mukanda po president aboy sikoyo Kabuya pe abombaki abatele yango apesi agarde alobite aza moninga na biso na tosai atosi mesikoyo bango biloba lobelekaki mingi biloba loba tro o president ifan atosa bango aboya kadima tant Kabuya yoki ndengwana eko panza liboke Augustin Kabuya Celestin Augustin Kabuya mwana bute ya IDP secrétaire général alobi trop c'est trop na bombi mais naïb sabino siko makamandi ko basala botala Moïse butu a menacé ngai na alotindela nga batu na olala te po akoma vice ya CENI président est-ce que zalaka yango to sabino ke batu oyo bazoluka vie privée na bango bazoluka mabumu na bango
lelo bolinga boye balikambo te me kabu ya panzi yango, c'est-à-dire bazana bango batu mabe baza batu ya kosunga fachi te. Na minute oyo président de la République asali ka discours ya ordonnance wana asali 7 minutes. Il faut botala ndenga vandaki na ndenga lobele loko wana alobi nanu avant alobalika mwana alobi nanu makambu ya ko oyo kosunga peuple congolais ndenge tozokende na maponomi. Alobi pe likambu ya Rosa Malonda, alobi Rosa Malonda ezalaki kaka sangu bango moko, mais oyo ezali ba religieuse mobimba ya basangu ya ba église de réveil tout basangani. Et c'est pour cela a signé ordonnance wana ya Rosa ezaki na likambu te puisque bazaki ba individu bango na bango, mais oyo bazali batu nyonso ya ba église nyonso, et puis 8-6 ba voter kadima de baboy yango président alobi boye ye moko nde azo signé, alobi ye moko muto ko signé ordonnance wana abangi mutu te akimi mutu te atengami te alobi da décision alobi je suis président de la République démocratique du Congo. Fachi Beton a signé ordonnance wana ya kadima awo nazo yebisa bino silence na Congo ekote tokalisike na tongo ya lelo batu bakobima na nzela basala ba marche, batu bakobima na nzela baloba biloba menyet Congo Kinshasa zanye, c'est-à-dire ba beteli Fachi maboko ndenga signé ordonnance siko Moïse okoloba lisunini Fayulu okosala nini shole na utemi na mbongo bokoloba nini na minito awo Rosa Malonda babwaki na mai kadima ye wana abimi puisque bino bolobaki onanga zonga bokomi ko intimider ba peuple congolais, bokomi ko intimider na mokonzi ya mboka, bozwi penza courage ya kokomela mokonzi ya mboka mukanda aboya kadima siko kadima abimi tokosuka wa psiko na minito. Et puis boyeba makambo ndenzo leka likambu ya IGFP na zolo belangu na sanction na wana mbala moko po boyeba ke mboka ezalaki na mozindo mabe oyo bandeko oyo batika kimboka na minute oyo boyoka ke Gilles Lenget azalaki na Europe kuna oto bengi na ba européen kuna tamboli asali odita moni ba ambassadeur basali ba mafia moko ya kosala oyo isala makate na monde ndenge tozolo ba 5 ambassadeur ba benga ni bango bolandi ambassadeur ya France libanda ya Côte d'Ivoire libanda ya Chine libanda basa 5 o babengani bazongisi ba ambassadeur ya sika wana Fachi Beton azongisi ba ambassadeur ya sika azongisi ya Chine ya France na Côte d'Ivoire azongisi 5 ambassadeur na minito asali e discours wana ngana ko benga discours puisque zamu ke discours wana ya 7 minutes pam, mais o nyonso eko tika le ambassadeur et moi na mwasi o ya za présidence nde muto atangi ordonnance wana, c'est-à-dire masolo na minito tokomi kotalela 2023 tokende élection yo muto za ko loba boy na boy président lobi o ezaliao ezali nde élection na 2023 président aussi état de droit na démocratie au sali 5 ans tokeye élection au sali 5 ans tokeye élection ye wana bandi lokoli ya sisi masolo wana, c'est-à-dire masolo za kitoko mais siko ko sala nini awo na minito yo boyoka kibino moko ke bana kelasi basala ki marche baketi na palais du peuple yango na lobaki na koyebisa bino ba information mais thème ou bien titre na biso information ezaliki ya ordonnance président asignaki ya président ya seni ya sika yango wana po yeba tokomaka liboso ya télévision thème na biso yango wana kadima likamona yeto kolobela yango lisuste kadima ndabimi déjà akomi président ya seni ya sika yango na rappeler bino poko loba uto musa mputo mokale jino nazo pesa information tout droit et correct alobi ikamona biso liboso to bani nango ezali ya kadima abimi président ya seni pona RDC président seni ya sika banda mukile bande zalaka catholique au siko ba église de réveil bazui makamona nzela yango nazo kotela bino na information ya bana kelasi oyo ba uta ko sala marche baketi na palais du peuple bakoti na assemblée muto ayambaki bango nani bayambaki bango epai ya Jean-Marc Kabunda 500 VGK maître nageur oyo asalaki batu banager na mabele na zelo sans mai muto ayambaki bango a maîtriser bango alobi sava lukula boye na palais du peuple na assemblée likambo na bino ezwi solution likambo nini boyoka nanu bande kwa tabayina kabatu bana kelasi bakende ko réclamer salaire ya enseignant est-ce que zalaka bana bango moko bakie ko réclamer salaire ya enseignant
ngai na lobaka ngai pasteur ali mwana 12 ans na loba vérité na information na landi na kotenga mate na kokosela mutu te na kochola te kofinga te na zolo ba vérité Jean-Marc ayibisi ba kula boye bikamuna bino ezi solution mais boyo kasiko place wana inzoka 5 écoles te 6 écoles ba forcer bana na catholique ba forcer bana basa la marche et puis ba kabeli bana wana 5000 francs congolais 5000 francs congolais boyo kama kama isala manango sikoyi ushole utembi ambongo balobi baza ba congolais siko bazo boye bana ba congolais batanga est-ce que bato vraiment bino bato bozali banda ya pays boza monde mobima na kotanga pays moko te puisque bozali Asie Amérique Europe Afrique boza partout est-ce que baza na souci ba congolais baza souci ba congolais te bakabeli bana ba 5000 bana bakena bana mike bakena usala marche dede ba poni école ya kopona eza ba école nyonso ya Congo te sikoyo na minito nini bazole bango moko balobi oui lokula bana basali marche tokozwa solution sikoyo assemblée babengisi ministre ya enseignement boyo kaka Tony Mwaba akipe alobi bandeko oyo bazokosa bandeko atangi bi alobi basango bazoba yini ba peuple congolais bafulisi ba enseignant ya lukuta oyo Willy Bakonga atikaka na mususu babakisi Tony Mwaba alobi boyo tozo futa 80%. Bango bazo mona ngoma be bazolele. Est-ce que 80% isa muke? Alinga bafuta basena bango ya lukuta wala. Siko na minute oyo, shole ne utembi balobi oh, si c'est comme ça, l'État a une responsabilité ya ba école ko futa basena na tutu, mais tozo ba bâtiment na biso. Boyo kanano. Oh tozo récupérer ba bâtiment na biso. Tocha ba école privée. Oui, Tony Mwaba pek a bosanité a lobby bo a kepe musika lobby lukula bolingi bozwa ba bâtiment bo tcha ba école privée bozo tcha ba école privée mais bino moko bolu kabana wane sika ba kozwa ba diplôme po ngai na kopesa ba diplôme te siko na minute oyo milelu po boyeba ke bato bazobundisa président de la république ezaka ye catholique tozolo ba catholique mais za ba individuel siko ministre Tony Mwaba lobi soki basali ndenge wana ya ko sala ba école privée pona ba diplôme baluka ya bango ba diplôme ba pesa bana wana siko na minute équation ezali wana entre l'état et catholique c'est 3 personnes oyo shole utembi ambongo sima na bango banani ba mozitu bazawana ba fayulu bazawana siko balobi lukula bolobi l'État a charge à l'école, mais bisto a ba bâtiment. Mais boye ba ke ba bâtiment ya catholique ou bien mabele wala catholique. Catholique a somba ka mabele te mabele nyon so ka pamba ya l'État. Amoni ndenge président Félix ba ke ko kanga place kuna na plateau de Bateke ba sala ville kitoko wana. Allez, catholique a relé avance a ke ya kangi espace munene oh et comme mabele ya catholique. Mais ba somba ka te. Sikoyo balobio bazwa ba bâtiment na bango ba tcha ba école privée sikoy ba école wana l'état zo yango pe Tony Mwaba ministre alobi si c'est comme ça ba élève na bino na ba étudiant ba ko so ba diplôme na ndenge na bango ba ko so ya bisote sikoy nini zo sala tokoyeba nani azana makasi ezali l'état ou bien ça catholique bandeko catholique azongeli makambo ya kala tant tozaki na buumbu ya ba belge ya kala wanu bazako beta bakoko ba fimbo goko nyokola bakoko nde catholique akanisi eza moma oyo mais abosani te ke ba mboka eze développer makambo ezo kende liboso siko na minito l'état pe atelemine bango alobi tokosala ka l'état nenga koso nde makambo ezo le kasiko na minito oyo na côté ya catholique awa nazo ebisabino makambo eza kitoko tokoyeba nani akolela te kande tolobaki okotuna ngulu ya solo okotuna ka ngulu alobi tuna meme aleli yango wana na minute boyokaki on ne peut pas nous intimider alobaki ho na ke côté allié ya bachu kwebo na je bon côté ya bachu kwebo na ke kuna mais tango ke kuna na minute oyoki ke 2023 mapono mezali azongeli lisusu ake pa Kabila oh il faut to postuler na 2023 poto kuma na président boyoka na batunde bikende biso na minute o Kabila pe akeye kuna na Afrique du Sud oh na keko so diplôme ya doctorat boyo kananu makambo ndenge zoleka na minute o Kabila sana Afrique du Sud akeye so diplôme ya doctorat to yebite atangila ngwa wapi soki awa soki wapi to yebite eloko sikoyo ezo sala ezali un na motema mabe oyo bazobundisa mwana bato
awa bolandi bino moko kote ya Tanganyika kote Zoe azalaki bakangi ba mituka ebele ya chambre froide na ba Thompson na ba mbisi ya ndenge na ndenge mbisi wane se leka dele na ngo dire se leka batwana babomba ki mpona nini pona ko bomba ba congolais be ko sala nini mais chance gouvernement congolais ba kene ko tala bo biloko ne poula eleka déjà ndelo date soki ke congolais ata moko alinga meka kolia iloko wana ba mbisi wana na Tanganyika epai Zoe Kabila azalaki mais tolinga tozwa mama na Ebola na RDC mais bazwi biloko wana nyonso nako yebisa bino na mituka bakundi yango po totala kolo mituka yango nani aye koloba nde makambo ezoleka na RDC wo wapi wana na Tanganyika babombaki biloko date na ngo eleki mais boyeba ke biloko na ba chambre froide soki courant ezate epolaka epoli ata soki moko aliaka mbele jare oyo kaka Ebola siko leta kangi akundi yango awa nini ezoleka na minute oyo lobi dossier ya Shebe ezalaki na mesa bandeko makambo ya kokamwa oyo balobaka vraiment jujaja chula kinjuju mena mpusu to yobo mwa batu ya Nzambe kolo batu wana un jour akolo ba frère Patrice Ngoyi Musoka lobaka yango babomaki Shebe ya bakeko bwaka Shebe ya wapi na mitendi na 1h du matin lombo makiadi pe alobaka likambwana yo sala kindumba me ba ndako yo kotaka ba miranda ko emonaka yo ba kwe yo telemaka ba chauffeur taxi ba monaka yo ba balabala yo tambolaka ba bwaki Shebe na 1h me batu ba monaki batu balobi yo to monaki jipo moko la police yewa siko ba mbaye ko sutuko atambola ina ba capote na ba mesha bana basi boy na boy me lelo ebimite lobaka indi kintunga wo bolobaki umelaki mais ezali état de droit na démocratie baza koluka ba dossier baza koluka nini preuve mais lelo preuve euti komona na nini ba policier we bakangaki wana ba policier ba bima balobi trop c'est trop balakaki bango mbongo baboma Shebe ya bapesa bango mbongo mais on ozo bisabino bapesi ba policier mbongo te ba policier ba dévaler ce secret liwa ya Shebe banda baboma Shebe tokokisi 11 ans also tokomi de décembre ezokokisa 12 ans mais botala likambo ici la gate ezo akapé solution te mais komi kozwa solution ba policier siko babimi balobi toko kufa boite bato babomaki batinda ki biso bazali bana bazalaki na soda mo expert na koboma baloba technicien na koboma ebaki koboma balobi soki batindi arataka te nde bango wana balobi balakaki bango $40,000 mais bapesaki bango te yango secret ebimi bakosaki bango soki $50 siko bango balobi te to bimisa nde bauti ko bimisa lisolo wana likambo wana lobi kuna colonel bomona kawana mukalai wana azala base ya makambo wana Christian General ou akotaka pembeni ya Shebe azala base Shebe ya kufeli ni to yebisa bino na ba émission nyonso Shebe ya kufelaki ba film ya Bundu dia Congo ou ya firmaki puisque azaki mutu ya droit de l'homme international batoyo balobelaka bunema bwa mutu soit makoki ya mutu soit liberté ya mutu nde musala ya droit de l'homme tellement azaki na ba film wana yango ememaki yena liwa nani abomisaki bakenda ko yebisa président ancien sortant ya régime utikoleka Kabila ke muto azana ba film moko ya mabe yango wana babomaki Shebe siko vérité bimi na ba policier wana balobi batindaki bango yango tilelo bozomona John Numbi azomona na te aza obelise ko bata mais suka bakozwa ye lo bakufa ami boma amela poison mais soki azaka na bomoi akukufa kaka bakozwa ye awo likambo nini susu lundi lelo to samedi lundi likambo ya Matata Mponyo ezongi na mesa lundi nde kanga bisaka lundi batutu bakenda bakudi babitungu bakende kozwa masangu ya Bukanga Lonzo oyo Matata Mponyo aloni masangu na Bukanga Lonzo akeye kobuka université na Kindu akeye kobuka hôpital na Kindu akeye kobuka stade na Kindu et puis université apesi yango kombo Mampo yango wana lundi bakinois bakongolais bazokende na basaki na bitunga bakende kozwa masango na bango ya Bukanga Lonzo epa ya Matata Mponyo bino bolobi bakambo ezo umela oui makambo eumela tozali na ba époque ya ba rebelle te ya coup d'état te
tozali na démocratie penza evanda eloko nini po nalakisa bino ke démocratie evanda banda mokili esalama na RDC totikala kozala na deux présidents invités mais lelo bomoni baprésident nyonso mibale président ya kala oyo akenda Kabila aza na bomoi toza na président Eli Fati Beton aza na bomoi c'est-à-dire toza na démocratie nde bozomona makambo nyonso ezotambola malembe et puis nayebisa bino ke lobi pe kuna président Fati ayambaki secrétaire ya Nations Unies oyo bebengi ya sécurité autre yebisaki ya siya azali awa na RDC c'est-à-dire masolo eza kitoko na RDC yo moto ozomona ke Fati azosala te Fati azosala mosala Fati alingi sociala evanda batu basepela balia bayeba kiwi tuza na Congo na minute oyo bouti kolanda pe bancien infirmier to benga bongo bauti kozwa ba salaire na bango bake retraite e ba enveloppe na ba enveloppe nyonso wana président Eli Fati Beton azobunda na makanisi ke Congo ezonga na nzela Congo ezonga na place na puisque toyebi tant tuza na opposition batunaka na mama Bobeti oyo tobenge équipe nationale ya bajournaliste batunaka ye vision no ezanini sozwi pouvoir est-ce que okotingama nango te Fati Beton apesa réponse ti toza nango ti lelo balakisaka yango alobi te ngai soki nazwi pouvoir nasali premier mandat soki vision naza na makambo nazoluka ekoki te deuxième mandat soki ekoki oui nakotika pouvoir ke oyo akoya nsima na ngai alanda lokolo na ngai tokoma lokola bapays mosusu oyo penza démocratie evanda neti nda bato bazobundisa biso soki na Tanzanie okomona démocratie evanda so tokei na Ghana est-ce que soki na Ghana makelele puisque eza démocratie evanda pays président ancien président baza na bomoi bafandi soki même na Sénégal okuta président oyo ya kalawana bomoi bafandi mais kimi ekote tokoko comparer na Afrique du Sud puisque Afrique du Sud baza na mobulu mais baza na ancien président baza na bomoi nde loko Fati Beton azalaki koluka atika na RDC na minute déjà exemple ici evanda c'est le premier président Eli oyo akarda président oyo ya liboso azana bomoi yepe na bomoi oyo babengi Kabila azana bomoi nani mutu abatele se Fati Beton eloko ya zakoluka yango wana siko na minute oyo alobi tokende élection tozomona patiti patata tango bazobundisa ye boye bazokanisa ke ye aza mwana moke non aza mwana moke te tobundi 37 ans d'élite boyeba ke 37 ans wana ezali awa te et puis mandat oyo tozobenga mandat oyo biso bayede mpe tobengaki ezalaki transition sans Kabila mais tokomisi yango mandat mais boyeba ke mboka ezalaki wapi nazokende vers na fin mpo nayebisa bino likambo ya suka ya este puisque ezobenda mpe mwa boyeba ke tokomi wapi na likambo wana yango wana na minute oyo Kongo eza kimia Fayulu azela mandat deuxième mandat ya Fati esila na 2023 tozo bandango soki akozala na makasi apostiller Moïse Katumbi toyebi makambo na ete soki akopostiller mais Moïse Katumbi alobaki boye soki kaka kadima abimi ngai na batu na nga nyonso tobimi na union sacrée oui tobetele maboko mais kadima abimi toyoki ata déclaration moko te soki abimi tobeti maboko puisque tous a besoin il y a bateau bazana na besoin ko sunga ba peuple, tous a besoin il y a ba peuple congolais et puis na betela ki bino masoloka na chaîne na biso ya Chandrecom na lobaki ke moi si soki ayena libala na leki na ye moi si atikala ka leki na zonga ipa ba bote ndebo na ba ministre ya Moïse bazo tikala na union sacrée basi ba pesi ba réponse ba lobi ba yaka na Moïse te Moïse atangisaka bango kela cité Moïse afutela bango ba minerval te baza ba congolais 100% les pères et les mères ba ko soutenir Fati Beton ba ko soutenir ba peuple congolais ba kolanda Moïse te Moïse oya lingo bima na union sacrée porte za polele abima puisque ndenga ayaki ndenga yaki wana toyebaki aye lukolo libanda lukolo na mai soki abimi tobeti mabo puisque na minute oyo kama koloba ko commenter belé zate Fati Beton tuza déjà na 280 députés déjà tuza majorité et puis oyo bazo ya ibaza ibele omonike Fayulu ba yokise isonya gouverneur Argentine ngobela na bureau d'âge mboso ba yokise ki isonya azoko kalisuko lobate awa alobaki aona ke kwa kiziba to IDPS na marche babomi kalal ezo yoka na lisusu c'est-à-dire mitu ya batwana ezo sala te bayibi politique te yango tolobaka soki tozolo ba makambo to sala ba théâtre te
na koko vanda na télévision au Chandrecom pour na ko sala ba théâtre te nazo pesa nde information ya mboka ndenge zo leka ndenge to yebisa bino ba toyo bazo linga nde mabumu na bango na koyebana na bango dede boyobe tolobaka ke na loyebisa bino kabe Fayulu na Muzitu bakende pa ya Kabila soutenir bango baboya Kabila boyaka alobi candidat nanga Olive Lem siko na minute o Fayulu nani akopesa mbonga usala campagne. C'est pour cela boyoka kike lukula kadi mabimi kadi makotanga kombo na ngai te awana italien moko mais biso na 2023 masolo ezoke liboso na kota na likambo ya suka pona chite eza likambo ya este likambo ya este za ndenge nini likambo ya este tangu bozo koyoka este mais tuzako tuna bino na bino pe botu na biso tozali na Congo Central eza na frontière ya Angola tozali na Bandundu Akayemba Tembo Kaungula tito kende kuna na Shambwande na Bachoko ezali na frontière ya Angola soki tokati ngambo toke Kasai tozozwa Chikapa Kalamba Mbuji Kasamai Luiza Musefu Sando tinde tokoma Lubumbashi tozwi ba kote ya Bajilo Lukar kuna kote ya Bangunza Carnibon mais totikala koyoka ndenge wana te totikala yoye mais totunaka tozapea na Equateur ao ezali na Centre Afrique na Brazzaville ao Kisangani memema wana mais totikala koyoka tutuzuka nzoka minerele kaki ebele bandeko oyo bawutaki ba pays wana Rwanda Burundi Uganda nde bazalaki koyiba minere sikoyo bazoboma ba Congolais o tovande zamboka na biso bambanya murenge tango election ko ya Kabila bimi 100% mais bato wana bazokufa mbala na bala bazosila te koma nzoka ba étranger bazokota yango wana preuve na lobaki yango bakanisi FARDC ya Kabila nzoka o FARDC ya Fachi Beton eloko ya makasi bakoti lukula bambinzo tango bakoti bakutani sikoyo na moto ya FARDC na moto wana bayambi combien 60 ti sikoyo tozana ba na RDC gouvernement na bango ezosenga bango bazosenga na négociation na gouvernement RDC bazongisa bango sikoyo tokotuna bayaki kosala nini beleboyi sikoyo bokomi koluka négociation po tozongisa basoda wana mais yeba ke ba rebelle so bakoti bakangi bango il faut batuna nanu puisque tozali na comité international ezali wana autre benga justice internationale ezali faut bafunda Kagame basamba na ye pona bato wana bakoteke belende ni Kagame siko zo senga o tokene na mesa to vanda to solola bazo islamba soda baleke bele bayaki ko sala nini na Congo omoni babosani bagasi facha sa Kabila yango na lobaki mercredi ao na ba député o ya assemblée o bazalaka kuna bato ya este bango nde bakolo masolo wana bango nde bakolo tinelo wana na lobaki abitakwire pe alobi ke toyebani kuna bitakwire wazaki ministre ao alobi toyebani toyebi bato ya ngambo wana na ya ngambo c'est-à-dire eza ba mafia na bawakala siko bakoti bakutani na ba general gouverneur ya basoda bakangi bango ya kokanga mais toyoki te muto akufi boye na boye bakardre kaka bango bazana bomoi wana président ou bien gouvernement ya Samuel Konde ndako yeba ndenge nini bakoleka na ba rebelle biso benga ba rebelle rwandais oyo bakote na RDC parce que ndenge bakotaki wana so bakuta ba mama na zamba so bakuta bana balinga baboma bango musala na bango yango wana mais siko bakangi bango na bomoyi wana il faut bafunda gouvernement rwandais po basamba na gouvernement congolais toyeba ke batwana biso tolingege resile mais batwana bazokota kokota sikoyo oyo ba député bazako lela facha lungula état de siège na este lungula état de siège na este sikoyo ndingi batwana bakote beleboy bandeko ngai pasteur ali na ibisa bino vérité mona 12 ans ndingi batwana bakota ki ebele soki bakuta gouverneur ya civil gouverneur to bengi ya ba civil oyebi nini elingi salama na minito mbele bato bakomiti na Kinshasa wa mais chance bakutana kina général Otobenge Luboya Kasham général ya kala oya za expérience na moninga na ya mongo waza kote ase bakangi bato wana na maboko mais moyen état de siège ici là ezate mais ba gouverneur ba civil baliaka salaire na bango mais ba gouverneur ba militaire bazala nanu wana po makambo esile po suki bazala kate puisque gouverneur général soda ayebi tactique nyonso yozo ya na munduki ye paza na munduki obeti lisasio ayebi ke munduki wana eleleza munduki songolo paka mais civil akoyeba nde nini yango toyebi si mukonzi ya mboka état de siège et continue kaka kimi ekota penza totalement na RDC Tony Mwaba azo chargé na catholique na makambo ya enseignement puisque makambo wana pe bazobundisaka ke gratuité et petit b
awa ram bakangia ram o ilinge pe pesa mubulu na Congo bakangia ram mais na ba telefone ya mike ya ram akuzwa su unité te mais na telefone ya minene bakobanda kozwa 3D po batu ba pema e pesa ki pema be e koma ki mubulu o gratuité bakomi ko yibali biso ba mbongo ya unité Fati Beto Umela azoka kolela ya batu azoka ndenge bana bazoli lanzala Fati atelmisi bakambaram alobi tu telefone amike bazo unité te mais telefone ya minene kula ba Android bazala kozwa muke 3D po ba congolais ba sepela yango wana siko na minito ba yini ya ba congolais onyo so bazala ko loba Sony Kangi Bango c'est passé rali mwana 12 ans na chaîne ya Chandrecom ya Chandrak Kasongo PDG na biso na Dallas na États-Unis d'Amérique Auguste Kabuya Mwanabute Jean-Marc Kabunda Mama Kati Ndumbi Papa Damas Balambu na Angleterre Bambo Tebele awa tozali na Kinshasa na République démocratique du Congo Fati Beto Umela timu kolezo akoya manda ezali démission Fati alembi ngai mwana 12 ans na zuipe pouvoir Chandre Kasongo bye bye.